Brazzaville, bana poto, eh? Eloko bolukaki yango yo eye, balobi agence immobilier AMK, eh? AMK, agence immobilier ya sur bana Kinshasa, bana Brazzaville, zwa lopango na moins cher awa na agence immobilier AMK, ozwi 20 mètres sur 15. E ngai ye, balobi 20 mètres sur 15 assuré na esika ya bien plaka ndenge ozomona. Yaka mwana poto, diaspora, nga wa bino Serge Fide du autrement appelé Moto Nzambe. Kaka ndenge tobetaka masolo, zwa lopango na yo awa na agence immobilier AMK, eh? Agence immobilier AMK epesi yo opportunité, koma kolo lopango e awa na agence immobilier AMK. Benga agence immobilier AMK na numero wana. Mapango eza nango awa na esika ya bien, référence ya bien. Balobi awa toza na kati ya commune ya Nsele. AMK, toza na kati ya commune ya Nsele, entre Njile Brasserie, entre Njile Brasserie. Okoti na Njili Brasserie, oyebisi mwana moto: "Kende kotika ngai esika batekaka nsima, esika batekaka mabanga epai ya Jibril." Okoti na entrée ya Jibril wana, otuni kaka: "Nazoluka concession ya honorable Moïse Kama Mateta, eh? Honorable Moïse Kama Mateta, 6600 volt." E ngai ye, papa social alobi apesi bana poto, apesi bana Congo opportunité ya kokoma kolo mapango na mbongo ya moke. Bana poto, bana Kinshasa, bana Brazzaville, koma kolo lopango epai ya ye moko honorable Moïse Kama Mateta, papa social, 6600 volt na mbongo ya moke. Ozwi lopango na yo mpe ovandi na kimia. Awa eza bien cadastré.